Bonjour tout le monde. Analyse les informations pour la Karine Mokondi, na mobile nae, soi-disant Evie Kikuli. Evie osa zoba. Karine, pour d'abord commencer, moi ba bêtise bando ça na YouTube. Na bando ko tenter parce que ça ra YouTube. Mais comme au côté TikTok, place ma kambo ezali. Place ba ta la so ça live ba ba ta la yo. Oh mon hein. Donc quand on a dirigé à TikTok, na zui autorité wana. Nous avons privilège wana yoko yakwa ko lobano peut-être ba camarade no ba lingo lobano te menga no lobano siko. Karine, tu ne respectes pas ton homme. Ton monde a maman qui makambo finga ka Evie qui na sene za ramuke lokwa ba bébé eza solo. Parce que laisse-moi te dire Karine. Moi si oyo mobali na sala ke biloko bien na mbetu. Moi si mobali na chéri sakae. Moi si mobali na zakane bien à tout moment. Moi si au mobile naya so ki pakanae de A à Z. Akoya aka ko finga bat na réseau tende ti o continue ka avec la chose. Ça se voit que Evie a ça la que loko e pa na ote. Et puis bozane mboka moko e bongata ki bozane mboka moko te hein. Bozane a poto de binyo soupe ta ko kalika mo boza peut-être wapi so o komi sur place o ko changer mais yo za na mobile o la ki sabi so combien Evie a zara na un mois dire e pa noté parce que yo mto boko la kae. Bolole a Evie zoba zoba ki zengi ya Evie. Donc o ti ki moi sinon a finga rabat na réseau po e la rombo ou e masou mo bo liaka. O ko ke luka moussala te. Oh mon bal y a ni moi si nous finissons à cause de nos réseaux zawana. Karine oye bani zoba Karine qui zengi yo kanga très bien. Bolole. Oye bani non. O ko sala ba télé réalité. O ko tande ki kumbi. Tala ka vino mo ko komi o komi esclave a vina yo. O komi esclave. Mobi mezate. O komi ko banga banga. Mais ozo ti kaka ati ba retombe se beton mais ozo ti kaka ati. Bolole nde a Evie. Evie, tous les jours, nabando fingo pona zoba ya mwasu na koti na TikTok place nanga. Mboka nanga. Comment ça? Pour ceux qui mwasi vraiment sa mobile na yu, ozo no tan na wat. Boy bango bato ba finga wat na ba rezo. Bato ba yako lobo makambo bat na ba rezo. Surtout ko finga nde Karine na finga kasara Sonia basi ba fam marien de tibiso boy. Et ça basse yo, mi bal basse que l'autre côté n'a mbetu. Donc, Evie vraiment aza cowboy fatigué. Cowboy fatigué. Evie n'a koya li sous. N'a koya. Non, li kambo karek mo konso to mon an obo ete. Ba seri mutakala ya papi mon baby maka afinga ka Evie wana o abali lelo hein afinga ka eloko salte lo muke yangona peut-être ki a koti pe na nda ko mona ke eloko afinga ke zaka a bongo parce que moi si vraiment mbali a se pensa ke na mbetu Karine Mokondi ozo chaba ex o mobali ya biki bazaki ba ex na yo kofi ozo poste era ozo finga mibali o babimana yo. Mais mon bal yango zaka kana yo mais ozo respecter été et vient n'habite soit za inyanya n'habite vi soit za ngulu n'habite soit za aza fort meni ya mutu et vi mitala kana miroir lobake nati nati et puis on a Karine Bowo medate parce que oyela ki profit pour mon bal yo ngive ma fan na moi si na ba sala bazane ba sa ba année na mariage. A ou permette moi si na ye, ou a bali déjà, ek ou finga ba ex na ye, ek ou lobe na magamo ba ex na ye, ek ou finga ka ba tout, pou ka alouka mbongo ale sa yo Evie. Mwana bata komi ki kumbi na ndaku, mwana bata bimarate, mwana anniversaire, bo fete te, mbongo malonga te, wana love nini bo sala. Bien, on a mon ami Karine, au sale lo a malonga te, wana zo zongi la biso, ka eli biso pe na TikTok a ko finga ka ba tout. Evie, tu es nil. Oza nil partout. Na boto zate. Na mbetu ozate. Partout oza nul. Tous les jours, na bando se ba video. Parce que okanga mboulou no te bwele no a Karine. Okanga ete. Donc, yon konse bwele fako kanga bwele moi si soi disant o balen na mbongo. Na koya.